Oyo ezali ntango na koyoka sango malamu na seko epesami na banje misato. Mwanje na liboso alobi na mongongo makasi ete, Bobanga Nzambe mpe bopesa ye nkembo, mpo ete ntango na kosamba na ye eyei. Bosambela ye oyo asalaki likolo na se na mai monene na mitu na mai. Mwanje mosusu na mibale abilaki koloba ete, Ekwei, Babilone monene ekwei, oyo asili komelisa mabota nyonso vinyo na kongala na pite na ye. Mwanje na misato alobi na mongongo makasi ete soko moto moko akosambela nyama na ekeko na ye mpe akokamata elembo na elongi na ye soko na loboko na ye, ye mpe akomela vinyo na kongala na Nzambe oyo etiami bobele yango na mai te kati na kopo na nkele na ye, mpe akoyokisama mpasi na moto na sufulu na miso na banje basanto mpe na miso na mwana na mpate. Sikoyo motuna oyo ekomi na ntina monene. Yesu, moto na mobulu to Masiya? Ezali motuna na ntina monene mpo ete Yesu oyo azali koloba makambo na kokamwa. Ndakisa azali koloba, Nazali nzela, solo mpe bomoi. Boni bazali koya epai na Tata? Moko te akoya epai na Tata na kozanga kolekela epai na ngai. Yango nde alobi. Mpe lelo, Yesu oyo azali kotiama mpembeni mpe balukiluki, mingimingi baoyo bazali kobiangama lingomba na sika na bobongoli, bazali kobwakisa Biblia mpe bazali kobebisa motema na kotalela eteni na kimasiya na Biblia. Ndakisa, bazali koloba ete soki tolingi kozala na bomoko na esambeli na mokili mobimba, esengeli Yesu akoma lolenge moko na bato nyonso. Boni, ezali ya solo te? Akoki komilongola te na bato misusu, esengeli akita na lolenge na bato mosusu. Kasi soki Yesu Klisto oyo azali Masiya na Nzambe mpe azali Nzambe, na bongo tozali kokende na motungisi. Tozali kotala oyo Biblia elobi, mpo nalingi kondimisa bino na makasi te. Yesu azali moto na mobulu to Masiya. Yesu alobi na Jean 6:38, Mpo ete nasili kokita longwa na likolo. Na solo ezali te moto nyonso akoki koloba boye te. Na solo te, ezali momesano te, nakoki koloba yango te. Na bongo, to ezali lofundu to ezali lo, eh, solo. Na mokanda na ye na nkombo na likanisi ezali koluka etumbu, Josh McDowell alobi bato mosusu na mitema mabanga bazali koloba ete masakoli oyo, masakoli na Yesu mpe masakoli na Kimasiya, ekokisamaki na mpwasa to na mbalakata na Yesu. Na lolenge na kokokisama na makambo na boyebi libaku na komona moto kokokisa Kokokisa lelo liboke na masakoli oyo mwambe kaka, mpe na kati na yango oyo na kobakama na ekulusu, ezali moko na zomi mbala 17. Mpe awa tozali kotalela kaka masakoli mwambe. Ebongo soki tokokaki kotalela masakoli 46? Libaku ekokaki kozala libungutulu mbala zomi 157. Mpe esengeli bokanisa ete biloko nyonso Lolenge etiami na mapata mobimba ezali kaka mbala 16. Na bongo oyo ezali motuya na biloko na nkoto na nkoto na nkoto na mapata. Wow! Kasi ekozala boni mpo na masakoli 61? Nabanzi ete masakoli eleki kutu ebele, mpe moko na moko ekokisamaki na Yesu Klisto. Nombre 24:17 elobi, Mozoto moko ekobima na Jacob, mopanzi nsango moko akobima liboso na yango, nakoleka na lombango na moke na yango, nakola Nakosilisa nyonso te. Nakolobela kaka lisakoli moko na mpokwa oyo. Tokolekela na mokuse na kotalela masakoli na kala. Ezai 43, Mongongo ezali konganga ete, Kati na lisobe, bobongisa nzela na Yawe, kati na esika mpamba, bosembola balabala mpo na Nzambe na biso. Na bongo, Biblia ezali kotalisa biso ete ekozala na liboso na ye Masiya, mopanzi nsango. Na mokolo yango, Jean Baptiste amonani, azalaki kosakola kati na lisobe na Yuda ete, Bobongola mitema mpo ete bokonzi na likolo esili kobelema. Matthieu 3, 1 à 3. Eh, azalaki koteya nsango moko elobamaka na ntina na Masiya. Jean 8, 36 elobi, Soko nde Mwana akosikola bino te, bokozala basikwi na solo. Ah, ah, soki Mwana akosikola bino, bokozala basikwi na solo. Ezali lisakoli na ntina monene. Na bongo, na kotalela liloba oyo na Yesu, bonsomi ezali kowuta na Klisto, mpe na moto mosusu te, mpo alobi, Moko te akoya epai na Tata na kozanga kolekela epai na ngai. Bayuda bazongisaki, Tozali bakitani na Abraham, mpe totikala kozala bawumbu na moto moko ata moke te. Ndenge nini olobi bokozala na bonsomi? Azalaki kolobela bonsomi na bowumbu. Bonsomi na masumu. Bon, mbo, eh, bokonzi na ngai ezali na mokili oyo te. Jean 18:36 Nalingi naloba ete ezali maloba na kokamwa. Mbotama na kokamwa, tala moseka akokumba zemi, akobota mwana mobali, mpe bakopesa ye nkombo Emmanuel, Nzambe kati na biso. Moto moko boye te, Nzambe kati na biso. Kasi bokoloba abengamaki Emmanuel te, abengamaki Yesu. Bomoni, na ntango na kala nkombo ezalaki kokanisisa likambo moko, ezalaki na ndimbola, ezalaki kaka nkombo ndenge wana te, ezalaki na ndimbola. Emmanuel elingi koloba Nzambe kati na biso. Joshua, oyo na ndinga na Bagreke ezali Yesu, elingi koloba Yawe mobikisi, Nzambe Mobikisi. Mpe Yesu alobi ete azali Nzambe, na bongo akokani na moto moko te, ata na ndenge nyonso na sambela. Ezali kuna na Ezayi 7:14. Mpe mwanjelo alobaki na ye ete, Okobota mwana mobali mpe okobianga nkombo na ye Yesu, oyo ezali na solo Emmanuel, Yawe Mobikisi azali awa. Na lolenge mosusu, Nzambe kati na biso. Luc 1, 28, 31. Na bongo, boyokani na kala elobi, Bethlehem, Bethlehem, longwa na yo moko akobima mpo na ngai, oyo akozala mokolo na mokili kati na Israel. Mike 5, 2. Mpe Bethlehem oyo moke, Bethlehem, Bethlehem, Bethlehem Efrata, oyo elingi koloba lipa na bomoi, lipa oyo esengaki ekita mpe ebotama na Bethlehem. Na solo, toyebi mpe ete wana ekokisamaki, Yesu abotami na Bethlehem na Judee na ntango na Herode, mpe bapesaki ye nkombo na Joshua, Yawe Mobikisi. Yesu alobi, Nkolo apakoli ngai na mafuta ete nasakola na babola nsango malamu, kasi oyo ezali lisakoli na boyokani na kala. Atindi ngai kobongisa batutani na motema, kosakola ekangweli epai na bakangami mpe kozipolama na ekangelo epai na baoyo bakangami, kosakola mokolo na kobukisa, kobukanisa na Nzambe na biso, kobongisa baoyo nyonso bazali kolela. Ezai 61:2 oyo ezali mpe lisakoli ekokisami. Luc 4, 18 mpe 19 elobi na biso na solo oyo Yesu alobaki mpo na ye moko. Ezayi alobaki ete Masiya akosala na nzela na bikamwisi, na bongo miso na bakufi miso ekofungwama, mpe matoi na baye bayokaka te ekofungwama, bongo koka akopumbwa lokola mboloko, mpe lolemo na baba ekonganga na kosepela. Mpe boyokani na sika, Matthieu alobi, Luc alobi ete abikisaki makono nyonso. Kobongisa mpo na bango bazali kolela kati na Siona, kopesa bango motole na esika na mputulu, mafuta na kosepela na esika na kolela, elamba na kosanjola na esika na molimo mozimani. Ezayi 61:3. Na Psaume tozali kotanga ete Masiya akofongola monoko na ye na masese. Nafongolaki monoko na ngai na masese. Makambo oyo nyonso Yesu alobaki yango na masese. Biblia ezali kolobela kokota na nkembo. Mpe tozali na yango na Zakari, Mokonzi na yo azali koya na yo, azali sembo mpe molongi, azali na komikitisa mpe amati na mpunda. Makambo oyo nyonso elobamaki na Boyokani na Kala. Ye wana kutu nazalaki na ye na kimia, oyo natielaki motema mpe azalaki kolia lipa na ngai, atomboleli ngai lokolo na ye. Ekokisami, mpe tozali kotanga na Matthieu ete Judas Iscariote asalaki yango na solo. Boni, tokoloba nini mpo na oyo? Ezai, eh, Zakari 11, 12, 13. Boye bapimelaki ngai mpo na lifuti na ngai ndambo 30 na palata, ata ntalo efutamaki mpo na bolembu oyo ekomami na Boyokani na Kala. Mpe nakamataki ndambo 30 na palata mpe nabwaki yango epai na moyemi na kati na ndako na Yawe, mpe ezali na solo oyo basalaki bayangani bayanga, bayangani yango mpe basombi na yango el, e, elanga na moyemi na mbeki, mpe balingaki te kozwa mosolo oyo ezalaki mosolo na ilwa. Judas akendaki mpe epai na banganga minene mpe ayebisaki bango, bokopesa ngai nini soki napesi bino ye na maboko? Mpe bapesaki ye mpalata 30. Abwaki palata na kati na tempelo mpe alongwe. Mpe basalaki nini? Basombaki elanga na moyemi na mbeki. Likambo nyonso moke. Napesaki mokongo na ngai na baye bazalaki kobeta ngai mpe matama na ngai na baoyo bazalaki kolongola ngai mandefu. Minyoko oyo Yesu azwaki? Kokamwa. Nabombi elongi na ngai te na soni mpe kotwela masoi. Asambisamaki mbala nsambo mbala nsambo, mpe babetaki ye na elongi. Kayifu mpe Anne, esambiselo na butu, esambiselo na ntongo, nsima esambiselo na bakonzi na Barome, nsima atindamaki na Herode, azongi na Pilate mbala nsambo, azwaki mituna. Nabombi elongi na ngai na te na soni, na soni mpe kotwela masoi. Ezai 56. Babwakelaki ngai nsoi na elongi, baningisaki ye, babetaki ye na banzete na mandalala. Biblia elobi babetaki ye na motu lisusu, lisusu mpe lisusu. Bazali koyina ngai mpamba. Psaume 69, 4. Mpe akobwakama, elobaki Biblia, basundolaki ngai mpamba. Jean anyokwamaki mpe abetamaki, afongolaki monoko te, bamemaki ye lokola mwana na mpate na ebomelo. Nyonso kuna na Boyokani na Kala. Boyokani na Kala ezali kotatola Yesu Klisto. Kasi azongisaki eloko te na mituna na banganga minene mpe bawakala, kaka lokola mwana na mpate bazali komema na ebomelo. Matthieu 27, 12. Mpe baningisaki mitu na bango, baningisaki mitu na bango na lolenge na bomoto. Baningisaki mitu, Matthieu 27. Baningisaki mitu na bango ata na lolenge na kokufela. Psaume 22, 16. Batoboli matando na, matandu na, matandu na ngai mpe makaka na ngai, babakaki ye na ekulusu mpe atangamaki na bapengwi elongo. Ezai 53, 12. Boni boyebaki ete ezali na mangomba na baprotestant misusu na mokili oyo bazali kowangana lisakoli mobimba, atako kowangana masakoli oyo elobeli Klisto na ntango Boyokani na Sika yango moko elobeli yango na ntina na Yesu Klisto? Ezali kokamwa komona kaka ete bangomba na baprotestant nde bazali kosala yango. Mpo na bilei, bapesi ngai biloko na bololo. Psaume 69, 21, Matthieu 27, 34. Abakamaki na ekulusu na miyibi. Boyebi ndenge elekaki? Mark 15. Zakari, bakomona ye oyo batobolaki. Ata lolenge na kobakama na ekulusu. Kasi akumbaki mabe na bato mingi mpe abondelaki mpo na bapengwi. Esaïe 53, 12. Masakoli kitoko na Boyokani na Kala mpo na Yesu. Luc 23, 34. Tata, limbisa bango, mpo bayebi oyo bazali kosala te. Likambo nyonso etaleli Masiya elobamaki liboso mpe ekokisamaki na Yesu Klisto. Bakaboli mokoto na, mokoto na ngai mokoto na ngai mokoto na, mokoto na ngai, babwaki mbese mpo na bilamba na ngai. Boyokani na Kala, Psaume 22, 18. Tokoki kokoba se kokoba. Boyebi, bakabolaki bilamba na ye, kasi babwakaki mbese na elamba na ye na mpembe. Mpo na nini? Mpo ezalaki na etongelo te. Elilingi ezali awa, bosembo na Klisto ezangi etongelo, ezali mpeto. Ezalaki mpe peto koleka mpo na bango kokabola yango. Elilingi kitoko. Jean 19. Bato batuni, mpo na nini alobaki, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, mpo na nini otiki ngai? Mpo elobamaka na Psaume 22, 1. Akufaki liwa na bokabwani mobimba mpo na yo mpe mpo na ngai. Batoboli matandu na ngai mpe makaka na ngai. Psaume 22, 16. Ata na likambo moke, masakoli ezali wana. Psaume 31, 5. Maloba na suka oyo esengelaki abimisa, Nakotia molimo na ngai na maboko na yo, Tata, kati, Tata, kati na maboko na yo nazongisi molimo na ngai. Nyonso wana na boyokani na kala. Akobatela mikuwa na ye nyonso, ata moko na yango ekobukana te. Psaume 34, 20. Ezalaki elilingi na mwana na mpate, na mwana na mpate na Pasaka. Bazalaki kolia ye, kasi bazalaki kobuka mikuwa na ye te. Mpo na nini? Mpo mikuwa na Masiya ekokaki kobukama te. Ezalaki mokolo na ebongiseli, mpe boye Bayuda babangaki ete bakokima, lokola bakokaki kolanda bango mokolo na Sabata te, mpo bazalaki na ebele na mazito na mibeko ekomama na mokanda na bango. Bongo bapesaki mitindo ete babuka bango makolo. Wana elobi boyokani na sika. Kasi ntango bakomi epai na Yesu, asi akufaki, mpe bakokaki lisusu kobuka makolo na ye te. Nakokokisa lisakoli Jean 19, 32, 33. Batobolaki ye. Bongo esika na mbotama na ye elobamaki, lolenge na kobotama na ye elobamaki, lolenge na kobalukela ye elobamaki, lolenge na kufa na ye elobamaki na bozindo makasi. Totangi yango kaka bongo, tokoti na mozindo te. Ndimbola maloba mike na solo na kokamwa. Tala liloba kitoko. Klisto anyokwamaki ndenge esengaki biso konyokwama, mpo tozwama mpo tozwama na ndenge esengaki ye kozwama. Azwaki etumbu mpo na masumu na biso oyo ye asalaki te, mpo tosembwisama na bosembo na ye oyo tokokaki kozala te. Akufaki liwa oyo ezalaki na biso mpo tozwa bomoi oyo ezalaki na ye. Na minyoko na ye nde tobikisami. Liloba kitoko! Mpo ete Nzambe alingaki mokili na motindo boye ete apesi Mwana na likinda na ye, ete moto na moto oyo akondima ye abebisama te, kasi azala na bomoi na seko. Ezayi 53 elobi lisusu, Nkunda na ye esalamaki elongo na bato mabe ntina mingi, mpe na kufa na ye elongo na mozwi. Bongo akufaki na bato mabe, mpe mozwi moko apesaki ye lilita. Mpe Matthieu 27, 57 à 60 elobeli liloba oyo. Na bongo lolenge akufaki, lolenge akundamaki, nyonso kuna na kati na boyokani na kala. Balukiluki misusu balobi, Bozela ntango moke, ntango mosusu ezalaki te moto aumela kala. Ntango mosusu bakomi, bakomi na boyokani na sika bakomaki makambo oyo kaka mpo na kondimisa biso ete Yesu akokisaki masakoli oyo. Sikoyo nandimi ete basosoli te bakomi mpe Bafarizien nanu te basosola masakoli oyo, mpo soki te balingaki kondimela Yesu te. Yesu, bongo te? Na bongo tozali na lisolo ete makambo oyo nyonso ebongolamaki, mpe balobi ete bato oyo batangami lokola Pilate batikala kozala te. Malamu, nazali na sango mpo na bango. Botala libende oyo basilaki kokundola, etiami na musee na Israel, esika wapi bankombo neti ya Tiber na Ponce Pilate ekomami. Bato na kala. Totala bato misusu na kala. Tacite, mokomi na makambo na kala na Rome, aumelaki na 115 na nsima na Yesu, alobeli konyokwama na baklisto epai na Neron na mbula 46 nsima na Yesu. Alobi, Kristus oyo bazueli nkombo, babomaki ye na maboko na Ponce Pilate na bokonzi na Tiber. Bongo tozali na makomi mosusu libanda na Biblia oyo elobi ntango nini makambo oyo ekomaki ekomaki. Tozali mpe na Sueton, mokomi na makambo na kala na 120 na nsima na Yesu, alobi lokola Bayuda bazalaki kosala mobulu ntango nyonso, boyeba ete baklisto bazalaki kozwama lokola lingomba na Bayuda mpe bazalaki kobyanga bango Bayuda, mobulu na lisalisi na Christus, ye Claudius abenganaki bango na Rome. Mpe Talmud, mokanda esangisi bizaleli nyonso na Bayuda, elobi mokolo moko liboso na Pasaka babomaki Yesu na Nazareth. Bongo ezali na makomi mosusu libanda na makomi masanto oyo ezali kotatola eloko moko oyo. Yesu azalaki kaka na kati na lisolo. Masiya azalaki kaka na kati na masolo na nsambela na Israel. Soki botali na hema oyo esengaki kotongama, eloko nyonso, molulu nyonso ezalaki kosalema na hema ezalaki kolakisa Klisto. Lisolo kitoko koleka na lobiko esalami awa na kati na mbeka na mwana na mpate. Oyo azali kolakisa Mwana na Mpate oyo azali kolongola masumu na mokili. Soki bokobi na kati na hema, ezalaki na esokweli wapi ozalaki kosokolama na litomba na misala na yo, na kotubela masumu na yo. Yesu Klisto pole na mokili, Yesu Klisto lipa na bomoi, Yesu Klisto molobeli, Yesu Klisto ngolu. Nyonso ezali wana. Ezali lisolo kitoko. Tozali na ntango na kokota na mozindo te, ata na elilingi na nganga monene. Nganga monene azalaki kolakisa Yesu Klisto. Ezalaki elilingi mpo ete Paul alobi tozali na nganga monene, Yesu Klisto, oyo akotaki na bokonzi na lola. Hebreu 8, 1 à 2. Tozali na nganga monene na motindo boye oyo afandi na loboko na mobali na kiti na bokonzi na nguya monene kuna na likolo, mosali na esika na bule mpe na hema na solo oyo etelemisami na Nkolo, kasi na moto te. Ntina monene. Jambi Klisto asili koyingela na esika na bule etongami na maboko te, yango elilingi na oyo na solo. Ezalaki kokokana na oyo na solo. Ezalaki kaka elilingi. Sasa ipi azali komonana liboso na Nzambe mpo na biso, akotaki ye moko na lola. Hebreu 9:24. Boyokani na kala mobimba ezalaki elilingi na makambo oyo kutu na Yesu. Sikoyo tozali liboso na likambo. Bato na mokili bazali kozela ete kala mingi te bato nyonso bandima kokoma lolenge moko. Kasi Biblia elobi ete ezali kaka na nzela moko mpo na lobiko, mpe ezali na Yesu Klisto. Mpe Yesu Klisto oyo azalaki moko te na, oyo azalaki moko na kati na basakoli na mokili oyo te, kasi azalaki Masiya oyo alobamaka, Nzambe moko, Nzambe moto, oyo esengaki akita na lola mpo na kofuta nyongo mpo na masumu, mpo na lobiko na yo na ya ngai. Mpe esengi toyeba na esika nini tozali. Malamu, ezali lisakoli kitoko na Daniel oyo esilisaki ntembe nyonso na likambo oyo, kino na kokomisa yango ndoto mpo na baoyo bazali koboya Yesu Klisto lokola Masiya. Na Daniel chapitre 8, tozali mpe na kolandisama na lisolo lokola tosalaki yango na chapitre 2, wapi tolobelaki mutu na olo, maboko na palata mpe eh, motako mpe libende. Kasi awa lisolo ezongisami na lolenge na banyama. Mpe awa bozali na ntaba na zamba ekeseni na maseke mibale, moko monene koleka mosusu. Mpe Biblia elobi na biso tokoki kokanisa makasi te, ezali kolakisa Bamede na Baperse. Mpe ezali koyebisa biso ete na ntango maseke oyo ezalaki wana, ntaba mobali moko ayaki na liseke moko kati na miso na ye, mpe liso tokoki kokende mpe lisusu tokoki kokende mosika te. Na chapitre 8 na Daniel ezali kolakisa biso azali awa liseke ezali e, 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 eza, azali wana liseke ezali mokonzi to bokonzi elobi liseke monene kati na liso na ye ezali mokonzi na liboso na Grèce. Bongo ezali nani? Alexandre le Grand. Tokoki kokende mosika te. Biblia elobeli biso na solo nani bilembo oyo ezali kolakisa mpe alobi ete abelemaki mpe abundisaki oyo azalaki na maseke mibale mpe abukaki maseke na ye nyonso. Bokonzi na Bamede na Baperse ekweyisamaki. Soki sikoyo akomi na mopepe, atutani na mosusu, abuki maseke na ye. Mpe Daniel 8:8 elobi bongo, ntaba mobali amikumisaki mingi mpenza, nde wana ezalaki ye makasi, liseke monene ebukanaki. Bongo Alexandre le Grand akokoma na suka na ye, mpe na esika na ye bakonzi minei bakomonisama na mipepe na lola. Mpe toyebi ete Grèce ekabwanaki na biteni minei. Likambo na ntina ezalaki mikonzi minene 12 bazalaki kowelela Grèce, kasi na nsima na bitumba etikalaki kaka biteni minei. Liseke moko ebimaki na moko na yango mpe ekolaki monene mingi epai na ngele mpe epai na ebimelo na ntango mpe epai na mokili kitoko. Yango ekolaki monene kokoma na bibele na likolo mpe ebwakaki ndambo na bibele mpe na minzoto na se mpe enyataki yango. Yango eminyetolaki kino mokonzi na bibele mpe elongolaki na ye mbeka na kotumba oyo ekabamaki mikolo nyonso. Bambeka ekomami kuna bongo ezalaki na makomi na ebandeli te. Yango nde ndimbola na version King James elingi koloba nini ntango bakomi bongo. Elingi koloba ezalaki na makomi na ebandeli te. Bongo na ye mbeka na libela ememamaki mpe esika na hema abebisamaki. Hema. mobimba ezalaki kolakisa Masiya, mpe Rome eyaki kobaka Masiya na ekulusu. Tokolobela yango na mozindo liboso. Na nsima nayokaki moko na baoyo na bule, sikoyo azali na kati na ndoto mpe azali koyoka mwa-angelo moko koloba na mosusu, mpe moko mosusu na baoyo na bule alobaki na ye oyo azalaki koloba ete, Emoneli likambo na mbeka na kotumba oyo ekabami mikolo nyonso ezali mpo na mokolo, ezali mpo na ntango molai boni? Babakisi mbeka oyo na libela, oyo ezali tamid. Tamid ezalaki ezali na libela, ezalaki moto ezalaki kopela ntango batalaki yango. Moto ezalaki kolakisa ete mbeka ezalaki kaka wana kolimbisama, kolimbisa na Klisto. Tokozongela yango na liteya mosusu. Mpe na masumu ezali kobebisa. Mpe ayebisaki ngai, sikoyo tozali na lisakoli na bantango mpo na mpokwa na ntongo 2300 na nsima esika na bule ekopetolama. Daniel 8 13 14. Tozali na lisakoli na bantango, kasi tokotanga yango na mobimba na mpokwa oyo te. Lisakoli oyo na mikolo 2300 ekotangama na mpokwa mosusu, kasi ezali na lisakoli na ntango ekeseni. Nakozwa kaka eteni moke na lisakoli oyo. Tokotala mpe eteni na lisakoli oyo. Daniel 8 23 26. Mpe na ntango na suka na bokonzi na bango, mokonzi na elongi na kongala mpe oyo asosoli makambo na nkuku akobima, akotelemela mokonzi na, mo, na bakonzi, nde akobukana, kasi na loboko na moto te. Awa bozali na kasi na loboko na moto te. Lisakoli eyokani, tokolobela mpe tokomona nani wana akokonza yambo ete Klisto azonga. Mpe emoneli na bampokwa mpe na ntongo oyo elobami ezali solo. Nde zipa emoneli, mpo ete ezali na ntina na mikolo mingi na nsima. Ezali mpo na mikolo ekoya. Mpo na mpokwa na ntongo 2300 na nsima, esika na bule ekopetolama. Bongo botala awa, ndoto epesami na Daniel, mpe azali kososola yango te. Azali kososola yango te. Mpe bayebisi ye, Komitungisa te. Ozali na ntina na kososola yango te. Etaleli mikolo oyo ekoya mosika, mpe ekofungwama nsima, kasi sikoyo te. Mpe tokokoba na yango na liteya oyo te. Tokokoba na yango na liteya mosusu. Bongo azali kokanisa emoneli oyo, mpe azali kososola yango te, mpe azali kotelema. Daniel 8:17. Bongo ye abelemaki na esika etelemaki ngai, mpe wana ekomaki ye, ngai nabangaki mpe nakweyaki na elongi na ye. Nde alobelaki ngai ete, Oyeba, mwana na moto, ete emoneli oyo ezali mpo na ntango na suka. Bongo emoneli etaleli ntango na suka, mpe ezali na makambo mingi ezali kotungisa Daniel. Mpe na nsima, na chapitre 9 na Daniel, kobanda na verset 20, tozali na ndimbola na eteni moko na ndoto. Bongo ezalaki ngai koloba na kati na kobondela, moto yango Gabriel, ezali mwanjelo Gabriel, abelemaki mpe alobelaki ngai ete, E Daniel, Nasili kobima sikawa mpo na kopesa yo mayele mpo, mpe kososola. Sikoyo akopesa ye ndimbola na likambo moko. Oyo tolingi toyeba ezali nini? Tokei. Poso 70 elakelami bato na yo mpe mboka na bule na yo. Boni mikolo boni na poso? Sambo. Na bongo mposo 70 ekozala 70 mbala nsambo. Tokozongela mikolo oyo. Bongo mposo 70 elakelami bato na yo, ezali Bayuda, mpo mpe mboka na bule na yo, nini? Jerusalem, mpo na kokokisa ekweli mpe mpo na kosilisa lisumu mpe mpo na kolimbisa mabe mpe mpo na kokotisa boyengebene na lobiko, mpe mpo na kokanga emoneli mpe lisakoli na elembo, mpe mpo na kopakola esika eleki bule. Daniel 9:24. Emoneli ezali kotuta na matoi, lisakoli ezali kotuta na matoi. Bongo mposo 70 etiami, elongolami na ntango oyo ekeseni, mpe makambo oyo nyonso esengeli ezala kokokisama. Suka na masumu, boyokani mpo na masumu, mpo na komema bosembo na seko. Nani asalaki yango? Nani amemi bosembo na seko? Nani akoki kosilisa masumu? Bobele Yesu Klisto. Oyo ezali lisakoli na Masiya. Sikoyo botika ngai nayebisa bino, Bayuda bazali kotungisama mingi na ntina na lisakoli oyo. Boyoka oyo, ezali kolakelama mabe na barabin, mpe bokokuta yango na kati na mibeko na Talmud na lokasa ya 978 section 2 ligne 28. Botika ngai natangela bino. Tika ete mikuwa na maboko mpe mikuwa na misapi na oyo nyonso azali kobalola makasa na mokanda na Daniel mpo na kososola ntango na Daniel 9:24 a 27 ebebisama mpe epola, mpe makanisi na ye epola likolo na etando na mabele mpo na libela. Wow! Bato oyo bazali kosakana te! Boni bokondima yango? Sikoyo nazali kotuna bino likambo moko. Ba-Americain bazali koloba nini? Bozali kosenga eloko moko? Boni bolingi kokoba ata elekelemi mabe ezali? Mpo soki bosali kalkile na, nga, na ngai, Daniel 9:24 na 27, na bongo na makomi elakeli mabe oyo elingaki ezwa biso. Kasi botika ngai naloba, naloba likambo moko. Nazali kosalela moto oyo aleki koleka elakeli mabe oyo. Nazali na bobangi moko te mpo na yango. Mpe nayebi mpo na nini bazali na elakeli mabe oyo, mpo soki elakeli mabe oyo ezalaki te, moto moko akokaki kosala kalkile na lisakoli oyo mpe koyeba nani akokaki na solo kosalela. Totala biso nyonso. Ekatami, etiami, ekabolami na poso 70 ekatami na lisakoli monene mpo na Bayuda. Sikoyo tobwaka liso kuna. Na bosakoli, mokolo etangami mpo na mbula moko. Poso moko ezali bongo mikolo nsambo. Na bongo mokolo mpo na mbula, mobeko na mokolo mpo na mbula, yango elingi koloba esali mbula nsambo. Boni sikoyo ezali ngai nalobi yango te, ekozala lofundu. Tozali kozwa makomi na Biblia. Ezekiel chapitre 4 verset 6. Natieli yo mokolo moko mpo na mbula moko. Nakoloba na ndenge na bosakoli. Nombre 14:34 Kaka lolenge bosalaki mikolo 40 mpo na kotala mboka, mbula moko mpo na mokolo moko. Soki sikoyo litatoli na solo ezali kaka na bilei, tokosalela mobeko na mokolo moko mpo na mbula moko mpe tosala calcul na poso 70 mpe tomona esika tokokoma. Mposo 70 etiami mpo na bato na yo. Mposo 70, solo, mposo moko ezali na mikolo nsambo. Esali mikolo boni? Esali mikolo 490 na bosakoli oyo ekatami. Oyo ekatami. Ekatami na nini? Na solo na lisakoli na mikolo 2300. Yango ekomema biso na mbula 2300. Mbula 490 ekatami mpo na Bayuda. Yango nde ndimbola. Na solo, totala mwa mosika nsima. Ema ekopetolama na nsuka na ntango oyo. Na kotalela kaka eteni oyo na lisakoli, kaka mposo 70. Mpo na koyeba nini ezali wana, esengeli toyeba ntango nini lisakoli ebandi, yango te? Mpe ntango nini bambula 20, 2300 ebandi. Bongo ntango nini tobandi kotanga mposo, mposo 70 oyo mokanda na mibeko na Bayuda epekisi biso kotanga? Malamu, Daniel 9:24 epesi biso eyano. Ezali na elakeli mabe ebimisami mpo na verse oyo. Ezali ntina monene komona barabe kolakela mabe eteni moko na Daniel. Boni, ekamwisi bino na mpokwa oyo? Ekokaki kokamwisa ngai soki namitiaki na esika na bino, mpo ezali kokamwisa ngai mingi. Mposo 70 elakelami bato na yo. Yango wana yeba mpe sosola ete longwa na kobima na liloba na kotelemisa mpe kotonga Jerusalem kino wapi? Kino na Masiya. Na bongo, kobanda mokano ebimaki mpo na kotelemisa mpe kotonga Jerusalem. Bokanisa, Daniel azali na bowumbu, Jerusalem ekweisamaki, mpe bayebisi ye mposo 70. Mpe bokobanda kotanga longwa ntango nini? Longwa ntango mokano ezwamaki. Longwa na kobima na liloba na kotelemisa nde kotonga Jerusalem kino koya na mopakolami, mokonzi. Ekozala mposo nsambo, nsambo na nsima mposo na, na nsima mpo na mposo 62, mpe ekotongama lisusu esika moko na zando mpe libulu na kozinga mboka nde na ntango na mpasi. 9:25 Wow! Auti kozwa lisakoli, lisakoli na Masiya, elobi na Daniele na solo mpenza ntango nini Masiya akoya. Boni boyebaki ete ezalaki na Biblia? Boni boyebaki yango? Totanga biso nyonso. Poso nsambo, mikolo 49, mbula 49. Mposo 62, mikolo 434, mbula 434. Ezali komema biso wapi? Mokano mpo na kotelemisa mpe kotonga Jerusalem, mpe na nsima ekozala mposo nsambo, tempelo ezongisami, mpe na nsima Masiya Mokonzi. Bongo tozali koluka nini? Tozali koluka date, mpe tokotanga awa. Ezali solo te? Tozali koluka date. Artaxerxes, mokonzi na Perse, abimisaki mokano na mbula 457 liboso na Yesu. Mokano oyo ezalaki lisusu bonsomi na politiki mobimba mpo na Bayuda. Ezalaki na mokano na Cyrus liboso, oyo ezalaki kolobela kaka tempelo. Kasi mokano oyo na Artaxerxes na mbula 457 liboso na Yesu ezalaki kolobela botongi na sika na Jerusalem. Na solo, tozwi mbula na kobandela. Bongo 457 plus 483 esali 49, 434 ememi biso na mbula 27 na nsima na Yesu. Eloko nini ekomaki na 27 na nsima na Yesu? Mposo 60, 463, mokolo moko mpo na mbula moko. Bokanisi yango? Mokolo moko mpo na mbula moko. Totala mokano, Esdras 7, 12, 13. Artaxerxes, mokonzi na bakonzi, epai na Esdras, nganga mpe mokomeli na mibeko na Nzambe na lola, nazali kobimisa lilako ete bango nyonso na bato na Israele bazali na mokano na Jerusalem na mitema na bango mpenza babuta na yo elongo. Ezalaki mokano. Ngai mokonzi Artaxerxes nazali kolaka lilako epai na bakengeli nyonso mosolo baoyo bazali ngambo na ebale ete eloko nini ekosenga nganga Esdras epai na, na bino ekosalema na lombango nyonso. Na bongo bakundoli bakutaki libanga moko oyo elobeli mbula na 457 liboso na Yesu. Na solo ntembe esilaki. Ntembe ezali lisusu te mpo na mbula. Bakutaki yango ekomama na libanga. 457 490 Lisakoli mobimba ezali na mbula 2300. Yeba e, e, oyo mpe sosola, longwa na kobima na liloba na kotelemisa mpe kotonga Jerusalem kino koya na mopakolami mokonzi ekozala mposo sambo na nsima mpo na mposo 62. Sikoyo nsambo tobakisi 62 esali boni? Esali mposo 69. Mobimba na lisakoli ezwi baposo boni? 70. Ezali mposo moko etikali. Kasi lisakoli elobi ete Masiya, oyo elingi koloba mopakolami, akoya na nsima na mposo 69, mpe kotanga ememi biso na mbula nini? Okanisi? 27 nsima na Yesu. Bongo mokano ezwamaki 457, 69 tobakisi 7, 62 tobakisi 7, mikolo 483. 69 mbala 7 mikolo 483 mpe kotongama mobimba ezalaki kaka mokano na kokesena te kino na Masiya. Sikoyo Yesu azalaki na mbula boni ntango abandaki mosala na ye? 30. Sikoyo mpo na nini 27 na nsima na Yesu? Botala likambo, 327 esangisamaka te. Ah, kasi botanga ata na mokanda na, ata, na mokanda moke, ata na mokanda na bana, mpe bokomona ndenge nini ntango na biso ebongolamaka. Mpe balongolaki mbula minei na ekeke. Bazali kotanga mbula zero te. Mpe Yesu, na solo, azalaki na mbula 30 na mbula 27 nsima na Yesu. Masiya elingi koloba mopakolami. Mpe ye, ntango Yesu apakolamaki, ekomaki na libatisi na ye, na mbula na 15 na bokonzi na Cesar Tiber, totangi makomi masanto, wana esilaki bato nyonso kobatisama, mpe esilaki Yesu kobatisama, mpe ezalaki ye kobondela, likolo ezipwaki. Luc 3, 1 21. Mbula na Tiber ezalaki 27. E, sikoyo ebele boni na bamasiya tokoki kozala na bango? Bobele moko. Bobele moko akokisi lisakoli moko na moko. Mbula 15 na Siber, na Tiber Cesar ezalaki na 27 nsima na Yesu, mpe Yesu apakolamaki na Molimo Mosanto kaka na ngonga mpenza. Boni bokoki kososola sikoyo mpo na nini Talmud na bakonzi na Bayuda elobi, Alakelama mabe oyo azali kotanga bamposo nsambo, mpo nsambela na Bayuda ekosuka. Soki bandimi oyo Daniel alobi, nsambela na Bayuda ekokoma na suka. Mpe Molimo na Nzambe akitelaki ye na lolenge na nzoto lokola ebenga. Mongongo ebimaki na likolo ete, Oyo Mwana na ngai na bolingo, nasepeli na ye mingi, na yo mingi. Toyoka sikoyo oyo elobami na Mark 1:15. Yesu apakolamaki na mbula 27 mpe alobaki, alobi ete elaka esili kokoka mpe bokonzi na Nzambe ebelemi. Bobongola mitema mpe bondima sango malamu. Ntango Mark, eh, Mark 1:15. Ntango nini ekoki? Ntango nini ekoki? Jean 1:29 Tala mwana na mpate na Nzambe oyo azali kolongola masumu na mokili. Mopakolami Masiya azalaki wana, mpe ete Nzambe atondisi Yesu na Nazarete na Molimo Mosantu mpe nguya. Acte 10:38 Wana ekomaki na libatisi na ye. Na bongo Masiya oyo akomema masumu na mokili likolo na ye alobamaki solo na Biblia. Mbula nini? Galate 4:4 Nde awa esili elaka kokoka solo, Nzambe atindaki Mwana na ye. Kokokisama nini na ntango? Ezalaki na lisakoli oyo esengaki ekokisama. Kaka Yesu akokisaki yango, moto mosusu te. Mpe nazali koyebisa bino polele, moto moko te, ata Shiva, ata Vishna, ata Buddha, ata Muhammad, moto moko te, bongo kaka Yesu Klisto. Bongo ezali kaka Masiya moko na Biblia. Ezali kaka Masiya moko na Biblia. Mpe moko te akoya epai na Tata na kozanga kolekela epai na ye. Nazalaki kotangisa yango na Allemagne, mpe nalobaki oyo. Moto moko atelemaki na kati mpe alobi na ngai, Oyo ezali lofundu. Ndenge nini okoki koloba ete moto moko te akoki kokende epai na Tata soki na nzela na Yesu te? Ezali lofundu. Ebongo bamisusu? Mpe nalobaki na ye, ya so, na solo olobi malamu, ezali lofundu koloba moto nyonso azali kosala yango kaka eh, azali kosala yango te kaka na nzela na moto oyo. Kasi soki moto abelemi na ngai mpe alobi, nafandi awa na mwana na ngai na mwasi, mpe alobi na ngai, boni ozali tata na mwana oyo? Mpe nazongisi, iyo, nazali tata na mwana oyo. Mpe alobi lisusu, e bamilio na bamilio na bato na mokili oyo yo olobi ozali tata na bango, ezali lofundu. Boyebi, ekoki kozala lofundu, kasi wana ezali kaka likambo na solo te. Atako ndeko na ngai na mwasi alobi kozala tata ezali likanisi, kasi bomama ezali likambo na solo. Bongo tokoki kolobela likambo ntango mosusu, kasi oyo emonani, oyo nazali koloba ezali boye: soki Yesu azali Masiya, mpe soki Yesu azali Emmanuel, mpe soki Yesu azali Yoshua, Yawe Mobikisi, bongo moto mosusu azali te na solo te. Mpe soki azali Mokeli, azali e, ezali na mosusu mo, mosusu te, bongo te. Boni boni nakoki kondima sangisa sangisa to esengeli napona? Soki bayebisi ngai nakumbamela moto mosusu, malamu, nazali na sango na ntina. Na mboka na ngai, na Afrique du Sud, bazali kosala mibeko na mabongisi na sika na bitelo, mpe yango ekokoma na mokili mobimba, mpe mokili mobimba ekozwa yango. Na etangeli na biso, tozali na oyo babengi curriculum 2005. Elingi koloba na mikolo ekoya, bana na biso bakotangisama na bansambela nyonso, bakosala mabondeli na bansambela nyonso, mpe bakoyeba banzambe na bamangomba nyonso na losambo. Ezali kotungisa ngai kala mingi te, nayebi te, ntango mosusu ekozala na elili oyo. Mpe nakoloba, Malamu, nalembi mpo nakoki kondima wana te. Nde awa, nde awa esili elaka kokokoka. Solo, Nzambe atindaki Mwana na Ye. Galate 4:4. Mpe nini ekomi na mposo na tuku sambo? Boni, boyebi ezali na bato sikoyo, ezali na banzela na lisakoli ebele ezali libanda kuna na kati na mokili, mpe misusu bazali kozwa mposo oyo na ntuku sambo mpe batindiki yango mosika na mikolo ekoya, esika moko boye, mpe bazali koloba ezali kotalela monguna na Klisto. Bozali mo, bozela moke, mposo 70 etaleli Bayuda, mpe mpo, mpo na kosukisa masumu, komema bosembo na libela. Nyonso wana ezalaki kotalela Masiya. Nyonso ezalaki kotalela Masiya. Mpe na nsima na mposo 62, mopakolami moko ako, alobi nini? Akobomama, kasi akozala na mokitani te mpo na biso. Elingi koloba nini? Akokufa, kasi mpo na ye moko te. Mpo na nani? Mpo na biso. Ekomi kopesa mposa, ekomi kopesa mposa mpenza. Bato na mokonzi oyo akoya bakobebisa mboka. Sikoyo tozali na kobendana, kobendana kitoko. Bazali kolobela makonzi mibale na mosala. Masiya, mokonzi mpe mosusu aye kobebisa mboka, ezali nani? Ezali Rome. Rome eyaki mpe ebebisaki mboka na mbula na 70. Masiya akobomama ata likambo ezali na ye te, mpe bato na mokonzi oyo akoya bakobebisa mboka na esika na bule. Nde suka na ye ekokoma na mpela mpe etumba ekozala kino nsuka libebi lilakami. Daniel 9:26. Mpe akosala boyokani na bato ebele mpo na mposo moko. Oyo azali Masiya. Mokonzi mosusu, Masiya. Yango nde kobendana ezali kosala. Bongo Masiya akosala boyokani na bato ebele na mposo moko. Kasi boyeba oyo, na kati na mposo akosukisa mbeka na likabo. Wow! Ndenge nini Masiya asukisaki milulu na mbeka? Akomaki ye moko mbeka. Akomaki ye moko mbeka. Sikoyo tozali na mposo na 70. Sikoyo tokanisela yango. Mposo oyo na 70 ezali kotalela kaka Masiya. Ekoki kobwakama na mikolo ekoya te. Mpo na kati na mposo oyo, na solo, Katikati na nsambo esali boni, mpe ntango boni Yesu asalaki mosala na ye nsima ye kopakolama? Misato na ndambo. Na kati na mposo oyo akatamaki, kasi mpo na yo na ngai. Mpe asukisaki milulu na mbeka mpo akomaki mwana mpate na Nzambe oyo azali kolongola masumu na mokili. Boni, ezali na solo te? Kaka ye nde akoki kokokisa eteni oyo na lisakoli. Boni, nakoki kobwaka ye na mikolo ekoya? To azali kolobela ntango na Klisto? Azali kolobela ntango na Klisto. Akosukisa mbeka na likabo. Ezali mposo moko na bosakoli na to mbula nsambo oyo etikali na lisakoli. Ndambo na nsambo esali boni? Misato na ndambo. Tolongoli misato na ndambo, tobakisi na 27, ekomema biso na mbula 31 nsima na Yesu. Tozali na 27, misato na ndambo, mpe kopesa mbeka na Bayuda, oyo tempelo ezali kolakisa, ekomi na suka. Masiya akobomama, kasi mpo na ye te. Ezali likambo monene. Lisakoli oyo na kala etaleli Yesu, moto mosusu te. Ezali kolembisa mingi bakambi oyo na mangomba na mokili lelo. Poso 70 na mbula 31 Yesu akufaki, kasi etikalaki kaka misato na ndambo. Mposo 70 etiami pembeni mpo na Bayuda. Nini ekoma, ekokoma na mbula 34 nsima na Yesu? Botika ngai nayebisa bino likambo oyo. Yesu alobaki na Bayuda na bayekoli na ye, Bokende nano na bato babunga na Israele. Bokende nano na bato babunga na Israele. Abwakisaki bango te ata na liwa na ye. Alobaki, Bokende nano na bato babunga na Israele. Mpe basalaki mosala liboso kati na Bayuda. Na nsima na mbula 34, likambo moko ekomaki. Likambo moko esalamaki. Babambaki Stefane mabanga, mpe baklisto bakimaki. Mpe banani bazalaki konyokola bango? Nani atindamaki epai na bango? Bozali kokanisa malamu? Paul. Mpe Paul azwaki emoneli, mpe bakomisaki ye mopostolo na banani? Na babikolo misusu. Aha! Aha! Petelo amonaki na emoneli elamba kokita etondisami na biloko na mbindo, mpe atindamaki na mopagano Corneille, mpe akomi epai na Corneille, ayebisi ye, Nzambe atalisi ngai na ndoto ete nakoki kobenga te moto mosusu mabe to mbindo. Boyebi, elobi boye, ezali mabe mpo na Moyuda na kotalela mibeko kokangama na mopagano, kasi Nzambe atalisi ngai na emoneli ete nakoki koya epai na yo. Na mbula 34 babomaki Stefane. Etinda ezalaki mpo na Bayuda komema nsango malamu ekomaki na suka, mpe bato na bikolo misusu bamemi nsango malamu mosika, bazali koteya Yesu Klisto oyo asekwa. Boni, ezali na ntina te? Mpe Moyuda nyonso alingi kokota na elanga na vinyo, esengeli andimela Yesu Klisto lokola Mobikisi na ye moko mpe akoma Moklisto. Soki ozali kati na Klisto, okomi mokitani na Abraham. Ezali nde bongo. Klisto abakamaki na ekulusu kaka na ntango elobamaki na lisakoli, kaka ndenge lisakoli elobaki ete ekokoma. Mpe na kati na mposo abakamaki na ekulusu, kasi ngolu ewumelaki kino babwakisaki mobimba kaka Klisto te, kasi bapostola na ye lokola. Na kotalela lisakoli na Daniel, boyokani na Nzambe na Bayuda, boyokani na Nzambe na Bayuda ekosuka na mbula 34, mpe kobanda wana esengi bokangama na elanga na vinyo. Bateyaki mpe babwakisami. Awa na ekuke na mpate, awa nde babimiselaki ye, babakaki mobikisi na ekulusu. Balingaki ye lokola mokonzi na bakonzi na bango, balingaki abebisa Baromain, kasi ayaki kolongola masumu na bango. Nde ngai oyo nalakisaki Efraime ete atambola, nakamataki bango na maboko na ngai, kasi bayebaki te ete ngai nabikisaki bango. Oze chapitre 11 verset 3. Nakambi bango na bikangelo na moto, na nkamba na bolingo wana epesaki ngai bango kolia. E Efraime, nakoki kotika yo boni? E Israele, nakoki kopesa yo na mosusu boni? Jerusalem, Jerusalem, mbala boni nalingaki kosangisa bino lokola soso mwasi asangisaka bana na ye na se na mapapu na ye, nde bolingaki te. Tala ndako na yo na bino, tala ndako na bino ekotikala mpamba. Tango oyo bazalaki bamemi sango malamu ekokoma na suka. Wana ezalaki ye kobelema na mboka, atalaki yango mpe alelaki, alelaki mpo na yango ete, Soki na mokolo oyo oyebaki yo mpenza makambo makopesa kimia, nde sasaipi mabombami na miso na yo. Mpo na nini? Mpo na kokolisama na mitema na bango, mpo ete na mikolo mizali koya na yo, bayini na yo bakosala lopango monene na mabele, mpe bakozinga yo kokangisa yo na bipai nyonso, mpe bakobwaka na yo nse na bana na yo na kati na yo, mpe bakotika libanga moko na likolo na libanga mosusu kati na yo te, mpo ete oyebaki mokolo na koya na Nzambe epai na yo te. Luc 19, 41, 44. Boni, ekokisami? Iyo. Tala ndako na ye ekotikala mpamba. Na bongo sango malamu ememami na bapagano. Kotikala mpamba elobi nini? Boni, ezali kolakisa ete ezali likambo moko etikali to pole ezali te? Te, eloko te, eloko te etikali, eloko te. Na kati na mposo, Klisto Masiya akosukisa mbeka. Baverse oyo elobi ete Masiya akokufa na kobakama na ekulusu mokolo na 14 na nsanza na liboso na Bayuda na mbula 34, mpe likambo nyonso ekokisami na Yesu Klisto. Sikoyo boyeba oyo Biblia elobi na Mark 15:38, elamba na tempelo epasukaki na biteni mibale longwa likolo kino na se. Na se kino likolo te, uh -uh. Longwa likolo kino na se. Nani apasolaki yango? Nzambe apasolaki yango. Ntango elamba oyo epasukaki, na nsima nzela na kokota na esika eleki bule efungwamaki. Elingi koloba, Moyuda nyonso akokaki kotala na kati na esika eleki bule mpe kozala na bomoi. Wow! Mpo na nini? Mpo milulu na mbeka ekomaki na nsuka. Bokanisa yango malamu. Yesu akokisaki mbeka iyo to te? Mpo atikalaki kosala kaka mbeka moko kitoko, mbeka moko. Soki nalingaki kotonga tempelo moke mpe kobanda kosala lisusu mbeka, soki nasali yango, nalingi koloba nini? Nalingi koloba oyo ete Klisto oyo apesamaki mbeka te mpe akokisaki nyonso te. Na bongo, soki balingi kotonga tempelo mosusu, botika bango basala, kasi euti na Nzambe te. Boni, bolandi ngai malamu? Elamba na ntempelo epasukaki longwa likolo kino na se. Mpe tala, elamba na tempelo epasukaki na biteni mibale longwa likolo kino na se. Matthieu 27:51 ekomami mpo na biso. Na bongo, na kotalela masakoli na Daniel, boyokani na Nzambe na Bayuda ekosuka na mbula 34, na suka na mposo 70. Mpe bokoki kobwaka mposo oyo na 70 na mikolo oyo ekoya te, mpo Yesu ye moko asukisaki mbeka. Na solo, ekomi likambo eleka kala. Mbula na 34, liwa na Stefane, bakonzi na Bayuda babwakisaki nsango malamu mpe ekendaki na bapagano. Galate 3:29 Soki bozali bato na Klisto, bozali libota na Abraham, bozali basangoli na libula na libula na kotalela elaka. Na ndenge mosusu, oyo akondimela Yesu Klisto azali mokitani na Abraham, iyo to te? Mpo Paul alobi mokitani azali se moko, oyo elingi kolakisa Yesu Klisto, mosusu te. Kokatama ngenga to kokatama ngenga te elobi eloko te. Oyo ezali na ntina ezali ekelamu na sika, kimia mpe ngolu na oyo nyonso azali kolanda mobeko oyo. Ata Israele na Nzambe azali nani? Oyo andimeli Klisto, ye nde wana. Nalingaka Bayuda mingi mpe nazalaka na baninga ebele na Bayuda, mpe nazali kobondela makasi na motema na ngai mpo bandimaka nsango malamu. Mpe nazali kolikya ete ezali na Bayuda ebele awa na mpokwa oyo. Nazali kotelemela Bayuda na mpokwa oyo te. Nazali kolobela lisakoli, lisakoli oyo ezali komema na Yesu. Mpe alobelaki ngai ete mpo na mpokwa na ntongo 2300 na nsima esika na bule, na bule ekopetolama. Ezali na makambo ebele na lisakoli oyo, ebele. Kopetolama na tempelo ezali feti na Bayuda, mpe tokotanga yango. Ezalaki mokolo na kosambisama. Ezali kolakisa nini? Mokolo na kosambisama na ntango na suka, suka na mokili. Lisakoli ekosila na nsima mikolo 2300, mpe na nsima seko seko ekoya. Toyebi ete mabele oyo esambisamaki mbala moko liboso mpe ebebisamaki na mbula monene, mpe moto nyonso akotaki na masuwa te atiolaka. Kaka na lolenge wana, bozali kolukaluka kati na makomi mpo bobanzi ete na yango bokozwa bomoi na seko, mpe ezali yango mpenza etatoli mpo na ngai. Jean 5:39. Kati na Yesu tozali na bomoi. Kati na Yesu tobikisami. Kati na Yesu tokoki koleka na bokonzi, na moto mosusu te. Mpe soki tozali kososola lisakoli oyo, wana nde tokoki kokosama te na makambo nyonso ezali koleka na mokili. Mpe nalingi kokebisa bato na mboka oyo mpe na bamboka misusu na mokili ete momekano oyo ekokoma kala mingi te. Bosalela Nkolo, mpe moko te akobunga. Natondi bino mpo na boyei. Stand up, stand up for Jesus, ye soldiers of the cross. Lift high his royal banner, it must not suffer loss. From victory unto victory.